Ebele bakomele mpe ta mosusu meme linga na bakota te. Ozwi chance, bakoti wana ndenge Ndoninga Award, mais respecte quand même moto apesaki invitation. Bandeko, boboya basi na bino na Poto, luka basi mapeka so na kisaso. Petit Kalunga aza ngai na liste wana. Pourquoi? Il y a eu des artistes comédiennes oyo balata bilamba chiffonné. Tu étais là, omonaki mosusu alata mosusu elamba boye awa jaune mpena, nayebi te eutaki tournage te, euteka ndako. Neti mpo na nga, neti dina na émission na ye wana, so ya 3 mois, soki Weekend de Star, so nini, mpo na nga eza nango mpe na bato nango batala yango, mais peut-être mpena na liste wana batiaki ye na fale pa ye azala ya makambo boye. Yango tikaka basila na bapeshango bazala toujours banuméro 1 na bango. Babi ya tapis rouge, atika tafumba mpo keno we bato yango mpe mingi bamate mpe likwa podium. Ah bon? Bizarrement, bagenre batiti genre ngai aloba na lingala. Mama mwasi atango asala, aloba baremerciement na lingala ya bakanja kuko biso toluka toyeba esalaki nini. Oza na bato mosusu olataka chaussure 39, kuna olateli biso 41, makolo ezobinabina kaka yango. Moni comédien banda vandaka boyi kotelema mwasi, bacomédien boyoka conseil, bomibenga bastar, minoko mpe fo bosokolaka. Bozomibenga bastar, fo boka bozala propre, po bango baa bata liboso bafinga basi ya Poto. Olandi? Ye komi kotanga basi ya Poto. Nakota te ndeni mposo nga mpe nalonge lelo Kongo, nake mpe nakomi mwasi ya Poto. Ngai te, ngai te. Mpo comédienne moko nabaki biso soni na Ndoninga Award nde esalika oya te, soki aya te kutu bien, parce que alinga indisposé nga plateau. Mama fa, mama fa. Karine Mado kutu bien, kutu tia na bengo épargne nga boya, parce que oyebi ke yo ozalaka mapeka soni. Ndenge Poto mibali bobika mpo bolinga bato mosusu na ndenge ya distance, boyaka loka bafani nano omoni na motu boapprécier, parce qu'il y a des choses là, je suis désolé, kotika mwasi no oye boye oyo motu fo banda no korevoir makambo ebele. Mbote na bino balandi émission nyonso makambo, présenté par votre chroniqueur, artiste et comédien Karissi Dissou. Nalobaka toujours, abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Yamalo TV. Bazobenge mikolo maanganga, biso badiable te, nde badiable ya mike, badiable te, ye maanganga, biso bana maanganga. Bokontinue kaka kobenga nkombo wana, osala biso mpena kitoko, tokosepela nango makasi. Neti ngai naolinga nkombo wana makasi, bobakisa lisusu, bolongola ngongo, botia mama nganga, ezosala vraiment kitoko. Là, je dis un grand merci na bato oyo tu bazozwa temps ya kolanda Karine Yamado TV, et puis na baabonné nyonso ya Karine Yamado TV, bambote na bino. Et puis bafeti déjà, feti ya baamoureux yango ti le 14 février, babonne feti na bino bato boza en couple. Biso ye basingleton, feti na biso mpe oyaka mingi te, mais tovote kaka mingi te, feti ya basingleton mpe ekoma. Et puis là, je dis un grand merci à toi, caméraman privé Gloire Ngoma, moto fa 3, moto moko kitoko asalaka mosala ya 3 personnes ye moko. Nzonzinga euti koleka, Karine Nyamado mpe Karine Elubu bien sûr ezalaki nominé avec Karine Nyamado. Tomonaki oyo elekaki, totalaki. Karisi Disu alobi non, ekoki olekaka boye te, il faut mpe tolobela eloko nini eleki, eloko nini esimbi na oyo esimbi te, nani azwi, nani amérité, nani amérité te, nani fala azala, nani fala azala te. C'est pour cela naboyi kozala nga moko na plateau. Vous le savez bien que Karisi Disu, kota baanalyse, vraiment nazalaka wana te, ezalaka ndako na nga te. Babi ndako na ndako eza na nkolo na yango. C'est pour cela je suis allé jusque chez une dame, vous le connaissez tellement bien, asala mpe déjà émission une fois na nyonso makambo, toyamba ye mpe, la grande sœur propre, na nkombo ya mama Falon Bito de la Suprême. Bonjour. Bonjour, notre journaliste à nous, Karis na biso. Boni santé? Santé kitoko, Gloire Ngoma akoconfirme yango. Bon, avant tokota na sujet du jour, le 7 février ezalaki anniversaire ya Karine Yamado. C'est pour cela nasengi na Gloire Ngoma, moto fa 3, tiela biso soit image ou vidéo, edépendre na sentiment na yo. Après tozozonga, tozwaka juste mwa image moko ya moke to vidéo moko ya moke ya maman Karine Yamado par rapport ya anniversaire, soit photo, donc ndenge kaka oyo omona. Merci Gloire Ngoma, moto fa 3. Maman Nzonzinga Award, yo tofandela lelo yango wana. Babi yo soki ofandi na gwende, opupula, kopanza, otalaka, obangaka kuwa ata te. Karisi biso balingaka bongo na nyonso makambo. Sikoyo lelo eza gwende te, eza nyonso makambo. Ekozala ndenge ezalelaka te, bavrai fo wana mpenza, ekozala mpenza ndenge ezalelaka te. Rubrique de star ekozala ndenge ezalelaka te, malgré toza sikoyo awa, eza sikoyo bandenge moko boye. Afongoli nyonso eza awa, afongoli invité spécial Fallon Bito de la Suprême. Le critère de nomination durant l'année a été exact ou truqué. Par rapport ya année 2019 2020, Nzonzinga Award, critère basalaki mpo banomine bato, mpo na yo ezalaki truqué, ezalaki exact, moto to amérité place wana to te? Naza mpe na nkombo ya bato yango, bato to bacatégorie nyonso nasala bango wana. D'abord, je vais dire un heureux anniversaire, malgré que c'est en retard, mais plus tard que jamais, à Karine Yamado. Que du bonheur, profite au maximum. Je pense que nous avons qui déjà que bato ebele batia oka, ba continuer à toujours kotia oka, au vivre ba rêve na yo, donc pour na bouger sika tout souffler. Alors, s'il faudrait parler, il y a critères, je pense, ba catégorie ezalaki vraiment intéressant, malgré eza na catégorie moko ya bandeki kozatendre yango oyo tozwaki yango te, ya baartiste banzonzingere oyo basali ba one man show, po ezalaki année 2020, ezalaki année oyo tomonaki quand même baprestation ebele scénique mpe banzonzingere na biso. Tomoni spectacle ya Lianza Anse également, et puis banominaki baartiste ya diaspora te. Ya de nzonzingere aussi na diaspora, donc oyo bazalaki nominé te, rubrique moko spéciale ezalaki te mpona bango. Donc c'est un peu ça. Mais mpona koloba bacritère ndenge batiaki, je vais dire ezalaki nango normal, mais basalelaki yango nde mabe. Pourquoi je dis ça? Parce que on a retrouvé Sila Bisalu, Bellevie également na bacatégorie ebele, du moment où bakokaki mpe opesa chance na baartiste mosusu. Comprendre, peut-être Sila akoza nominé tanto na 5 catégories, ndenge dépend na marketing na ye, osaka bato bavote ye, bazwa mpe place wana. Babarcelone bazali, Karine ya Madame mérité peut-être place ka émission na ye te, ta mosusu mpe na place ya baartiste oyo basecond rôle mpe alinga akota par exemple. C'est un peu ça, mpo ndenge nayebeli Sila Bisalo na mosala nde na ndenge ya mboka na biso, na ndenge ya mabe te. So batiaki ta mosusu na 20 catégorie, un mosusu alinga azwa ta mosusu 20 wana. Or on a besoin ya moto nyonso abénéficie. Ya lokola neti mama wana mai, je sais pas, mapa na maboko, faut pas kaka mwana oyo moto ozwi na classe. Non, faut mwana na mwana aza ne fût-ce que eteni. Eza culture ya sika oyo ekoti na bakati ya baartiste comédien. Moi, j'aimerais bien que moto nyonso abénéficie nango et non emonana, parce que visiblement emonani ke eza catégorie ya bato, mpe bato oyo bazwi mpe na ndenge wati, otali bien, eza bato oyo bazalaka déjà moko boye. Tokóma mpe wana, tokomi wana. Merci. Donc côté critère, en tout cas, je pense que bato nyonso bazalaki na baméritaki, mais ya misusu mpe oyo bazalaki sélectionné te, bazalaki sélectionné te, mais bamérite kozala na bacritère. Eloko namona esi mwa mbilinga na bacritère wana, en tout cas bandeko ya Nzonzinga Award wana, mpo expliquer biso critère ya bameilleur artiste, ntango mosusu baya 8 personnes, critère ya bameilleure émission, ntango mosusu bayaka 4, côté nominé ya par exemple ya bato ya second rôle, ntango mosusu baya 7. Pourquoi ezalaki na nombre exact te, ke tobimiseli bino 5 artistes comédiens, meilleur artiste 5, bachaîne YouTube ezala nyonso 5 5 5? Pourquoi ezalaki bongo te? C'est que place moko bepe sentiment ekomaki ntango moko suka bino na tete moko pa yebakisi yanga comédien na ngai, obakisi na sentiment. Or loko eza travail moko tomonaki transparence quand même, fallait justesse moko ezala, que non, soki botiela ye biso neti oyo tozosouhaite, parce que c'est déjà passé, oyo tozosouhaite na troisième édition, so botiela biso badifférentes catégories, banombre de bato bakozala nominé ezala exact. Bio bosuka na 4 te, so botie bango nyonso 5, faut ezala 5 5. Tokóma makambo te, ah kuna 11, kuna nini, en guise de quoi? Manque ya banombre wana en fait. Motu nini oyo azalaki nominé, il fallait pas azala par rapport ya po oyo oza chroniqueuse, oza journaliste majeure na YouTube, ozwaka vraiment temps ya kolandela mpo oyambaka bango na baémission na yo, osalaka baémission na yo mosusu mpe ekenda na bavie na bango. Par rapport na ndenge na yo, Fernand Bitodi, na ndenge mpo ozwaki temps ya kolandela YouTube na yo durant l'année 2019 2020, moto nini oyo batie na place wana, mais yo mpo mpona omonaka te, ah, ye te, il fallait? Je vais être direct na prix de l'excellence. Prix de l'excellence. Prix de l'excellence, namonaki batiaki monsieur Alpha Bokole, batiaki Irsil Peshanga, batiaki Nana Takaza, batiaki Major Zolozolo, monaka yango na motu, Major Zolozolo Bisadidi. Je pense bango nyonso, les quatre wana, mpo na nga na 2020 namoni eloko nini bango baméritaki te bakota na liste wana. Or il y avait beaucoup de gens, même bamécène, même baartiste oyo base démarquaki mpe bakoya komérite prix de l'excellence wana. À part bango, namonaki moto amérite kozala na liste wana, je pense Belvin Asila quand même, ça va. Mais non, bango bazalaki, moto abimi azwaki prix de l'excellence eza Bellevie. Tu vois un peu, bango baméritaki na place oyo batiaki bango wana. Mais le reste, je ne sais pas. Alpha Bokole, déjà, je répète, nalobaki yango na émission na nga, azalaki parmi bato, aza parmi baorganisateur, parce que oza parmi baorganisateur kuna, okende koluka nini? Et puis na 2020 osalaki nini? Bango monsieur Alpha Bokole bamarka baépoque na bango déjà, baproducteur banzo déjà. Mais entre nous, kombo koyoka na sorte makambo osali na miso ya bato boye na 2020, namoni elo batiele bango te. Et puis présence surtout ya Ursile Peshanga, nazwi yango na deux volets. C'était une manière ya bocomprendre ke so bosali likambo, faut ka kombona ezala na kati, mpo sans ye apparemment makambo na bino ekoningana te. To botiaki yango mpona kohumilie ye du moment boyebeke asalaki eloko te. Mpo na 2020, eloko isili asalaki, azalaki inauguration ya boutique d'habillement na ye, et puis na sortie na journée ya casting ya film ne Kiyanda. Parce que yango wana nde faya sur prix de l'excellence. So remarqué mpe bien, asalaki même propagande te ke bovote nga. Ayebaki na ye so ayebi asali yango kozala na baartiste le wa ye. Je ne sais pas quoi, dans notre pays, il faudrait quand même koapplaudir baréaction ba certaines personnes. Tu vois un peu, nayebi nanga ke na mérité nanga te, botienga na otia nanga propagande te, bovote, bovote te, etali nga te. Beaucoup plus côté positif kaka ya Botana bike, tana bike, Sila Bisalu amérité. Et puis ata batiaki na 20 catégories, alinga azwa wana. Côté la, nazala supu côté ye, nazala côté vérité. Mabe na bino, nazalaka nde côté vérité. Je sais pas so gloire naoloba mabe, naoloba juste po place wana. So batiaki par exemple mpe na prix de l'excellence, attends, so batiaki de l'excellence na bato baaccompagne baartiste et comédien, je pense so batiaki ta Mama Olive na 2020, so batiaki ta Mama Denise na ngai na comprendre. So batiaki par exemple ata babebi basali bachaîne, bato badala na bo, bato baespate bato na ba 2020 mpe bazali na bango, tu vois. Baton Vision. Ya président Masasi. Président Masasi. Bayokani mpe tout, quand même c'est bon. Akoka korate na bato ya kala oyo baocontinue. Mama nyonso azwi trophée wana, mais ye bakoki ata kutu mamosu, ata to abima te, mais botia ye quand même, tomona quand même ke ye mpe na liste wana azalaki. Parce que wana mpena rubrique wana mabe. À part rubrique wana, rubrique so ya bajournaliste nde oyo eningisa ye mwa bato mosusu bachemise. Kitoko. Na côté ya bajournaliste, bameilleur talk show, tozalaki na Autre Vie ya Bio News Télévision, tozalaki na baye bakenda sango Karine Pala TV, tozalaki na Kati Congo Liziba TV, tozalaki na quoi, tozalaki na Vérité en face ya La Voix du Peuple Vincent, tozalaki na Weekend de Star ya Dinana la Douce, et puis tozalaki na Karine Elubu ya Karine Yamado TV. Voilà. Je vais d'abord dire félicitations à l'artiste oyo bazalaki nominé na ba, pardon, ba émission ezalaki nominé. Tomoni bwende te, tomoni La Suprême te. Parce qu'il faut bota couleur ya bato oyo basalaki Nzonzinga Award. So eza tendance na bango eza bikote nini? Oh. Et puis je me suis posé la question, bacritère nini esalaki basélectionner baémission wana? Eza par rapport à banombre de vues? Peut-être par rapport à nombre de vues. J'ai eu à faire des émissions oyo na 2 jours na 70 000 vues mpe olandi. J'ai eu à faire des émissions oyo ecréé mpe base, bato mosusu basali mpe baanalyse. Soki bapo na bango wana ezalaki critère te, je dis, parce que je faisais pas déjà partie ya organisation na bango, je dis baza na raison. Mais na baémission oyo batiaki kuna, soki critère eza na matière na makambo ota émission etalamaka, soit oyo eyokanaka, oyo mpena bato baotala yango mbala ebele mpe, je pense oui, baémission basélectionnaki ezalaki, c'est bon. Mais mbilingaka ezalaki na kati. Ezalaki na kati. Tokóma mpe wana na mbilinga wana, mpo toza nana na bacritère. Tolongo wana, toye na meilleur duo. Toye na meilleur duo. Motu nini oyo efaza na meilleur, bato nini oyo faza na meilleur duo bazalaki te selon yo? Awa na meilleur duo nako aider, tozalaki na Aïda Kapila et quoi, miso ekomi kokunu. Tozalaki na meilleur duo, tozalaki na Aïda na Rigen. Rigen. Tozalaki na Piero Ndombasi e Bobo Manoka, tozalaki na Sila Bisau e Gelore e Ingange, pardon, tozalaki na Modero Tukani e Nada Mastor, tozalaki na Vie de Loin e Lianza. Na parmi les meilleurs duo oyo, duo nini oyo monika ifale ezala ezalaki te? Tokóma ya kozwa, kokóma, mais toza. Tolobaka makambo baannexe baartiste nyonso. Duo fale ezala mpo na nga eya mama Ani Bwasa Bwasa, et puis na Biasi Biasi, j'allais dire, et puis na Renate Ndaya. Featuring na bango na bafilm ezalaka. Bato batia yango kate, mais eza très intéressant. C'est intéressant. Ouais. Ok, toye na meilleur acteur second rôle. Toyaki na Gelore Botete Eyenga, tozalaki na Gingombe, toza na Jean Paul Mayata, toza na Los Losala, tozalaki na Rigen Ilonga azongi susu, tozalaki na Serge Luyeye, tozalaki na Vini Malundu. Et wana nde ça va, wana nde ça va. Si faut en tout cas être honnête, c'est bon. Basala na bango bacritère yango, ça va. Toye na personnage de composition masculine. Toza na Mpakaloi, toza na Nada Mastor, Papa Ibutu, Papa Lianzi, toza na Sudiata et puis Videlwe. Wana mpe sélection wana, mokuni Fala aza na kati, aza te. Mokuni Fala aza na kati, azalaki te. Aza na kati, Fala azala te. Mais bango nyonso ça va. Bango ça va, nyonso Fala aza na kati, aza te. Mokuni Fala azala yo nazongi su na début, fallait badéterminer biso nombre exact, mposo nano otia bato nini, fallait bazala place na tokokoma ata mosu na 20 personnes. Ata motu moko kaka. Oyo Fala azala. Fa aza, aza te mpo na yo. Yanga fier. Yanga fier. Kitoko. Taso bayebi ete mpo apparemment tozinga wakati batali kaka catégorie moko boye, donc voilà quoi. Na sauté, nazwi na révélation de l'année. Bominga na bacritère kotanga ko bakombo te, s'il vous plaît. Na révélation de l'année, entre nous, balandi ya Karine ya Mado, balandi ya Ngwende, bao balanda nga ntina Ngwende. Petit Kalunga aza ngai na liste wana, pourquoi? Pa monoko. Pa monoko, parce que je pense moto azwi na révélation de l'année, oui, azwi na ye mpe, et c'est décor, si j'ai une bonne mémoire, hein? C'est décor, azwi mpe, c'est bon. Mais na liste ya banominé, moi, notre petit à nous, artiste na biso wana, azalaki te. Pourquoi na révélation de l'année? So bondimaki basavoir faire, baida bani elekaki, mais pourquoi ndeko na biso wana azwaki te? Fa akota na monde baclash, afinga mpo se démarquer te, parce que visiblement ye mosala nene moto esaliki bato batia eka na bastatut na bino na batelefone ezali. Mais na liste na bino bosélectionne ba 20 personnes, ba 30 personnes, ba 15 personnes ya banominé, botiaki ye te. Pourquoi? Surtout namonaki azalaki invité donc na liste, mais na place ya bainvité, au moins boreconnaître ke azali, mais na place ya banominé botiaki te. Ngai j'étais choqué au fait ya omona deya ke azalaki te. So deya ezalaki te, pourquoi kasi? Je sais pas, Nzambe kaka. Là, j'ai dit un grand merci à Michel Lenfou, le grand saoudien, oh, Michel partenaire officiel, il y a Caris Dissou. Depuis quelque part, Michel Lenfou, le grand saoudien. Et puis maman, maman Bambote, Nayobi Siko Zali, maman la grande saoudienne. Voilà. Maman la grande saoudienne, Bambote, Nayobi Siko Zali, la pongia ba bébé, papa linga ka mingi koleka bansi banso na kati ya mokili, po amona kaka yo, apona pe kaka yo, pe honora yo, atso pe na ndako po boteli bana ya bien. Et puis sans oublier papa Dieudonné Bikoko depuis Londres, bambote na yo ya trop bisika ozali. Et puis Merdin Toya ya Bantoya, la référence de Tour Eiffel, bambote na yo bisika oyo ozwami. Tokoti sikoyo na troisième partie na biso ya émission. Lelo eza partie ya organisation et présentation de nos artistes. L'organisation d'abord a été comment par rapport ya Nzonzinga wa journée wana? Baorganisaki yango ndenge nini? En tout cas, mabondeli na biso bato tosala baémission ya bangamba ya bato ya maboke oyo bato basous-estima, mpo mikolo oyo apamba bakomopesa ngo valeur nabaki. Non, je sais pas, Nzonzinga wa, bravo en tout cas. Level oyo bomemela biso, ça va. Mapama basiete yango botiele bacomédien mingi, basengeli bamema balela basala plastique. Organisation, c'était vraiment vraiment bien. Organisation, c'était vraiment bien. Je me dis, bacomédien na biso bamesana mpe quand même, ata kutu bato misusu na diaspora bakoloba keno wana yo osaka na tapis rouge États-Unis, biso mpe na niveau na biso. En tout cas, mpo na ngai, namoni yango tapis rouge, napesi yango bafleur mo boye, totika yango pene demere lokola mwana mboka. Et donc chaque année, Nzonzinga wa bomema biso kaka na baleve, mpo yaki makambo bacomédien, fo ezala na salle moko ya ngiribu, fo ezala école moko boye, fo ezala bar moko boye, mais na ba, en tout cas, c'était bien, très bien. Baprotocole bazalaki ake, ezalaki kitoko, présentation nyonso, en tout cas ezalaki dans le bon. Je demande d'ailleurs na bapartenaire, makambo akosoutenir nde yango wana. Eloko moto asali na maboko, mabunga ezalaka te, mais je pense na troisième édition il y aura encore bamakambo ya kitoko. Nzonzinga Award atomboli le comédien ya République démocratique du Congo. Atie biso na basete moko oyo ezali, eza na dignité. Oyo ezalaka te. Oyo ezalaka te. Te. Bien, oyo ezalaka te. Alors, nos présentations. Baartiste ndeni biso te, biso tozalaki bainvité. Invité ata yene na ligomi azalaki invité tike, yo moto azalaki nominé. Les Charis na nominés. Biso. Par rapport à Bon, présentation les na bango, nominés, d'une accoutrement. manière générale, même artiste et comédien, même ozalaki nominé pe, mais na baplace publique, je l'ai toujours dit, bandeko na biso bacomédien bazala na makambo mwa moke mingi ya korevoir. Bafaçon na bango kose comporter na balieu public, na bacertain manifestation. Omona motu mosusu na matanga akoseka na ye, akosala na bajeu, akosala makambo ndeti boyo partage mawa na motu akufeli te. Na bafête également, bacomédien biso babangaka te kobunda, donc bacalculaka pe, je sais pas soki omonka bamanager kaka ou quoi, bayebaka vraiment mwa moke mpe asala babunga mwanda. Est-ce que Surtout ko accoutrement d'abord. En tout cas, na je veux dire, yala kozanga komesana ou quoi, 60 ya baartiste et comédien bazalaki na bango, ça va, basadaptaki. Kaka toma démontre kombo te. Eh, là, je vais citer plus les hommes, hein. Il y a Fendi, Dacosta, en tout cas, Coach. Bo faire rêver biso que tapis rouge nde fo ezalaka bongo. Bobo Manoka, Pierrot Ndombas Pierrot également. Ndombas. Je fais de gros V. bisous à la femme de Pierrot Ndombasi. Ah, t'as Omoni kitoko. pe sentir que moto aye pena bisika ke non, tokezwa trophée, tozwa te, toke pena nga mona trophée parce que batienga déjà bapesi nga déjà invitation, donc nazali considéré. Barespectaki nyonso. Na bandeko mosusu ya basi. Bandeko mosusu ya basi. Eh. Oyo balataki bien. Kolata, bon, kolata muna mutu, omoni, kolata eza kaka te faut eloko ya cher, hein, faut ozala propre, faut ozala présentable. Genre. Bandeko bacomédienne, par rapport na bacomédien, je pense bacomédienne batapaki mwa mokie à côté. Oh. Bagriffe makasi. Kokamwa te, kolata griffe elakisi te ke lokola olati griffe, olatela biso elamba sali te, po tolatela biso elamba chiffonné. Il y a eu des artistes comédiennes oyo balata bilamba chiffonné. Tu étais là, omonaki mosusu alata mosusu elamba boye awa, jaune mpena, nayebi te eutaki tournage te, euteka ndako. Faut motu ntango apesi yo respect, abengisi yo na eloko na ye, yo mpe faut respecter, oremettre ye même ascenseur wana, tu vois un peu. Déjà na salle babi ya tapis rouge, ati kata fumba po keno we, donc pique-nique to oke, je sais pas moi, okendaki balade na yo moko privé ou quoi. Ebele bakomele mpe ntango mosusu meme linga na bakota te, hein, ozwi chance bakoti wana ndenge ndoninga award, mais respecter quand même moto apesaki invitation. Na biso chemise chiffonné, chemise salité, ekoti jaune na motoki likolo nango. Oh, mais na oloba makambo basolo, tomona ndeti bamakambo ya boye yango tikaka basila na bapeshaka, bazala toujours banuméro 1 na bango mpo barespecte bisika. Donc to na ye na koleka inaperçu te, oza star, eza eloko etikali ya vie. Oke place moko boye, suki na yo non défrisé, osali yango yo moko, oyebi modèle nini, maquillage na yo, yo moko. Bamaquillage professionnel akini ekomi nango ba 20 $, ba 10 $. Tokomi mpe koapprendre wana mwa fond te nango moko, omipetikisika boye, ebimaka même normal. Oye no lokola moto aye wenze, lokola moto aye matanga, oye koassiste mutu au moment oyo eza boyebaki te ndenge wana eza nini, tapis rouge na baniveau na biso na Congo nde nzolinga award wana. Donc so nazalaki invité te na ngai na nionga kaka, namoni kaka message ya Bijesi, tosembola tapis. Tosembola tapis. Eh, franchement. Mais kitoko. Merci. Ovwataki mpenza, ovwataki wana presto, ntango obima presto. Nayebi yo, en tout cas esala epasi, hein, esala vraiment pasi. Nasekaki en moi et puis emona okama ye mpe ye siko yango soki oza na déception amoureuse, babengi na place, oyebi ke esimba te. Napesi kasi, nalobi kasi soki mpe neti moi j'étais malade, na passé banoël na ngai na hôpital, nazalaki invité na fête ya suka, ezalaki fête ya coutume ya mama Kalunga, région mama Kalunga. J'étais invité, mais na moni deya ntango nabima hôpital deya so bale 29 wana esimba te te na nga ata asengi makasi mpo na ngai ndenge ekende te. Et maman Top également invité à l'anniversaire. Je ne pouvais pas parce que eza place pub, non, écoute, na bato public et puis faut filmer aya. À un certain moment, il faut to respecter pe public etala biso. Bazwi na vie privée na quand même, il faut que tu sois présentable. Ata cher te. Peut-être moi itinéraire à deux personnes ata. Te, bato bota biso bayebi parce que ya ata chemise ya couleur ni mutu te, ataki chemise, ataki bate bachemise bazalaki ebele. Te, oyo ataki ya chiffonné. Bato bata biso parce que caméra ezwaki motu nyonso, puis en majorité bato yango mpe mingi bamate mpe likwa podium. Ah bon? Bizarrement, bagenre batiti genre ngai aloba nanga lingala. Attends, babengi yo oloba na micro, soit osala interview, oza na besoin kose justifie koloba lingala. Mama mwasi atango asala, aloba ye baremerciement na lingala ya bakanja kuko, biso toluka toyeba esalaki nini. Yango tolobi mpo na ngai eza mwa moke complexe. Tu vois un peu, ya complexe. Complexe moki kote na kati. Ya complexe. Oke place moko kati bino tozalaka la valavala, okute mpe bebele mpe asemboli robe rouge, sila kuna bwaki noir, suki ye maquillage, bana bakoti sika na tete, babwaki barobe. Esengaka kolata lokola badiane Kamwanga. Moi, ntango oke trophée nini, il faut que tu te fasses en grande dame. Mibali bate baveste bon. Sikoyo mwasi seke fa tozela mpe mosu ayela biso culotte na ketch. Place wana tomona yango trop. Mariage religieux, moninga abengisa mariage religieux na ye, mariage na eza na salle de fête, olati ketch na robe soir, na robe otongi soirée. Attends, conseil ya bato kolatisa baartiste comédien bilamba ezala mpo lokwa bokomi na mabwade, faut bosupporter siko critique. Olataki Versace ya lokuta, vous avez des fans oyo babimiselaka bino bambongo. Emisa pe ntango fan ape ota mosusu 200 boye, no esungo eya mpo elia fufu te, mpo ke elukela mbongo botele koke coucher na basi to mibali te. Eza mpo omisala mpo okise soni te. Ntango alobeta tolo na poto kuna ke non, ato nga azalaka fan ya Bellevie, nga azalaka bango mpe non, Bellevie en tout cas manzaka na ezala toujours propre. C'est comme ça tolingi ete bokóma na babisika yango. Parce que par là, comme conseil noko opesa bandeko no bayaki bongo na troisième édition, soki bakozala parmi. Conseil nakopesa bango ezala bazwaka temps ya koapprendre. C'est important, on apprend tout le jour. Toyebaka koclasser bacrayon te. Lelo komi mpe ntango mosusu otie crayon, moto abi e otie crayon bien, tu vois, parce que namonaki crayon ya, je vais citer le nom de qui, namonaki crayon ya Mariette Tapende, copine nanga depuis Allemagne. Namonaki par exemple couleur ya mixage ya couleur moko boye, je vais dire qui en dada international ataki ntango veste moko koti, ah, couleur moko mpenga mpe eloko mwa boye. C'est comme ça, en fait, on apprend tous les jours ke modèle ya suki oyo, soki na elongi nange esimba te, na osala yango te. Mais pa biso lokola longo akoma de batop modèle, so oyo erene, il faut ye pasala yango kaka ezala ebongi. So totieka bongo, or ozo représente na mboka, na groupe no ya théâtre, na équipe banzonzingi babengisaki yo. Kasi elateli mosusu mpe ezalaka, ye aza star, ntango eza interdit kolata peut-être elamba chiffon milieu public. Oui, d'une manière générale yaka mpena kitoko te olata elamba moko boye boye, non. Mais ye so eteke star, nanga eloko yango mpe na imposant mpe. Baimposa mutu saleté te, désolé. Oimpose nga saleté parce que oza star. Toki makambo olobi wana ya koimpose wana, soki tonga tondo aza bilamba phénomène asalela ya théâtre na muyombe gauche, kasi ka problème eza te, mpo ye mpe place wana ekomela ekwa deya biso tokomela na scène, oimpose biso elamba ya chiffonné jaune awa, bastique eza nango ebele na Congo. Toaccompagnaka mabe te. S'il vous plaît, jaune ozolobela eza ya lipeka ya mutoki. Mutoki. En tout cas, c'était bizarre, eza bizarre. Bon. Eza bizarre, sérieux. E oimpose biso elamba chiffonné na ndeni wana, style ya ndeni wana, baimpose biso suki kotambola suki saleté kasi. Tanga tama d te, tanga tama 4 filles, sœur, mère oyo bazalaki présentable. Otangi moko mama, moko ya moyenne, moko ya se, moko ya révélation oyo ke ate bango mpena te. Te, namoni Aïda azalaki bien, Aïda azalaki vraiment bien, Sila également, Bellevie misu namoni bango vraiment te. Mama Oseka mpe ça va, Marie-Jeanne Bolole, c'était bien en fait. Coup de chapeau à toi, Marie-Jeanne. Ah, na félicitation, kamata mpena bafélicitation na babisous. Donc c'est un peu ça. Place wana so babengisi bacoquette, tongai tosentir. So babarcelone bayaki mpe tongai to bon, eya nango mpe teke parce que bango bazala batop modèle, so nde not quand même bangai barespecte. Na bana mibali. Na batonton natangeli oyo olingi na bandela su combien de fois, bapasi nango bazala bajalouse. Wana tanga oyo otangi te. Oyo natangi te. Non, bachroniqueur. Ya Fifi également. Oui. Ça va, c'était propre là. Nasepela mpe na style ya Sherika. Sherika Tumba. Et décor également. Mais apparemment Dacosta mpe azalaki, ayaki mpenza. Wana coach, wana coach. Ayaki na kifali moko boye. En tout cas, ça va quoi, bafaire revara biso babiloko ya bongo. Baningani oyo mpe bachroniqueur oyo bazalaki nominé na baoyo mpe bazalaki invité, otayika bato maboke, baningani oyo bachroniqueur bazalaki invité na baoyo bazalaki nominé, présentation na bango mpe. Eh, ça va, hein? Telemaki. Ça va, c'était bien, c'était bien en tout cas. C'était bien. Ngamona ntangi bakombo. Te, Charis. Te, ngai te, nga na. Oh. Ngai te, nga naza. Oh là là, Charis te, ça va. Merci. Et Daniel Ebika. Daniel Ebika. Eh. Ina be otanga ye. Oyebeka natangi, c'est-à-dire quoi? Mpona Non te, obeta mboka ti. Moi, je parle bien avec tout le monde, hein. Te, ye mpona obeta nde mboka makasi, tout le monde. Makasi te, nabetaka nde mboka lokola bato nyonso, lokola babaresi, lokola bato nyonso. Te, obeta nde mpena mboka. Mboka, c'est-à-dire quoi? Je connais la maison de Barési, mais je connais pas la maison de Daniel. Déjà, je sais même pas ça, muta commune, mais c'est une personne que tu sauras bien. Ah, voilà. Nani opatelemaki? Nani? Chroniqueur nyonso ayaki. Ye moko na obosani komba chroniqueur. Otene bosani ngo na kongo nyonso tuna ata na soki bato bazalaki nominé. Ah, bato bazalaki nominé. Bato bazalaki mpe nominé. Oh, mais les ketchup, ça va. Les ketchup d'ailleurs a décevoir biso te. So babi noko, banoko bake représenter ba journaliste, so misi les ketchup toyebi ke tolala pongi, makambo malamu eza. Déjà naturellement il est propre. Qui sont mérités, qui ne sont pas mérités? D'une manière générale, na bato bazwi, en fait, toluka mpe mpo na nga erreur ya liboso déjà ezali pour condamner les artistes plus qui n'ont pas mérité. Wana toke mwa moke mbilinga, eza na bato batindaki, banominaki nde moto ramener faute, parce que y a des gens oyo bazalaki mérité, baméritaki te, mais base retrouve na liste. Parce que so moto moko amérité na ye te, aa na liste, mais aa makasi sikoyo na marketing. Neti mpo na nga, neti Dina na émission na ye wana, so ya 3 mois, soki Weekend Star, so nini, mpo na nga eza nango mpe na bato nango batala yango, mais peut-être mpena na liste wana batiaki ye na fallait pas yazala. Olandi? Otake mingi. Mais non, oh, bongo bato nyonso babiki ma nyonso eleki bien wana, bongo nani obanga mpona otanga komba Dina na? Oh, batie déjà kombo na ye na liste wana, elle n'avait pas mérité au fait. Na 2020, na ndenge ya solo, logiquement parlant, Dina na te Weekend des Stars na yana te. Olandi? Mais soki komona se retrouve kuna eke bafan par exemple ya ye bazalaki plus motivé ya kovote, mpo deya vote wana ezwaki 60. Soki bafani bazalaki plus motivé, je pense ça va. Protocole bata mosuku eleki etu émission etalaka makasi, mais soki kuna eyaki bavo, so bafani no bavote te, omoni problème. Yango na bi tokopesa mpe faute te, parce que ye bafani na ngani ya ye, ntango bafani ya ye, bafani bacamarade na ye baye bavote ye, ça va. Mais faute mwa moke eza na bato batiaki nde komona, mpo ye azalaki innocent, place wana fa azala te, parce que nango bakende ninga mwa moke ezalaki truqué. So motu nini mpena oyo onoko s'attendre ke te aye azwa eloko azwa yango te na bacatégorie nyonso to ata na mwa deux catégorie oyo mpena oyebaki ke te moni oyo ndenge ase retrouve ah non, azwa, mais esombeki azwi yango te? Ndafuna revoir liste vite fait. Liste yango wana eza. Na revoir liste vite fait. Sans polémique, oyo nyonso makambo sans polémique. Meilleur, en tout cas na batechnicien également. Batechnicien. Je pense faut bapesa mpe chance na bajeune. Tu vois, bachaîne, bameilleur cadreur, et puis bimeka motu moko, mais Césarin, je pense na Bellevue TV bazali na bachaîne oyo totiaka kate wana, bacameraman baza baosala mosala mpe ezo epate, tu vois un peu. Mais apparemment batalaka plus Césarin, je sais pas pourquoi, na bachaîne YouTube. En tout cas, je m'attendais à ce que Naomi Barcelone azwa diplôme ata na n'importe quelle catégorie. Ata na moko. Ata na n'importe, parce que même chaîne na ye, même makambo neti omona ndenge ezokendela, ça va, ata na moko azwa. Aida azwaki te, ata na moko abimi te. Ben oui, hein, parce que ya liboso mpe azwaki, abima meilleure comédienne te, amaki na révélation de l'année te. Alors to na. Examen bimi, bao bazwi basepe, oyo bazwi te bazela troisième édition. Eya te ke non, nde sila azwi boye, seke année wana po tondima kaka azwa lisusu. Soki asali su mabe, ozwa te. C'est pas dit que soki Aïda azwa, azalaki wana et c'était obligatoire. Boti Aïda ebima obligatoire azwa na bongo, botie nani Lianza wapi, bongo bigisi botie bisikani, tu vois? C'est pas dit que non, il y a des artistes oyo eza obligatoire, il faut babima, non. Mpo na yo, moto abimi révélation de l'année? Nalingai mpe Dacosta, hein? Dacosta mpe également, bafilme na ye et tout, je m'attendais à ce que ye pas zwa, mais malheureusement azwaki ata diplôme moko te. Obeti mpe lomo ya bien kote bafilme, tofaka na moke koto par rapport ya bafilme. Tomonaki mama Sila Misali abimi meilleur scénariste. Côté wana ase retrouve na awa, ase retrouve na catégorie wana en plus. Déjà nga nazalaki kolandela mpena banzonzingi te, parce que j'ai une sœur à moi, Glody Mankulu Black Line, ye mpena vi na ye akenda kosokola, tiki eleka nango, akotelaka nani ombongo. Donc ye mpena moto alakisi nga. Natali film ya Docteur Sisi mobimba, natali film ya Bacook mobimba, nasali bacritique na ndenge na nga. Donc nazwi temps ya otala yango. En tout cas, sans blague, elle avait mérité bafilme ne. En tout cas, ça va, eza déjà mpasi tondo olobela ngo na bamoni bafilme ya banzonzingi ekoma nango bala va vite wana. Omoi moto nalase filme nangaki ngani boyeboye na titre ya filme, bafani bakangi te. Fatu akangi film, histoire akokanga te, baacteur bajouaki akokanga te, mais na bafilm oyo Sila asalaki, en tout cas na 2020, bafilm oyo no bacook, ba docteur Sisi, je peux vous dire, acteur boye Shikito azalaki cousin na ye, Sila azalaki boye, mobali ne ezalaki Omari, nani azalaki boye, mwana azalaki, tu vois un peu. En tout cas, ça va. Et puis moto na regretté so na barévélation de l'année, à part Exaucé, ezalaki Shikito oyo ya Sila. Ok, mais moto siko oyo abimi. Oyo abimi. Abi mpe na SB na Sila Bisao, je crois azalaki. Ah, oyo abimi, Linda. Linda. Oh. Deya place wana deya Exaucé azalaki te, deya place wana deya Shikito azalaki te. So mosusu so Shikito azalaki. Bona bato bazalaki, bo bato bazalaki bakomérite te. Nde bazalaki na Olobaka bien, mama na ngai, olobaka kitoko. Ezalaki nini? Bango bazalaki na nini? Révélation de l'année, la Dona déjà nga azalaki nanga sur te, ka ozwa bon, limbisa na ndenge abe te, parce que elle avait eu à épater na ba 2019, na 2020 nazwi na temps ya otale mingi te, mais cela ne veut pas dire qu'elle avait pas bossé. Mais par rapport à ba révélation de l'année, namona nayebi te pour basalaki kaka komona pour fala azala wana ou quoi, na Linda, Naomi Ngulela, Natacha, Ronel également. Ronel. Je m'attendais aussi à faire quelque chose. En tout cas, dans la révélation de l'année, fai badusolela biso Shikito aapeka moto ya SB, fai batia ye, fai mpe batiela biso Petit moso te, Petit Kalunga ninga azwa. Moni Exaucé wana so batiaki awa, ninga azwa, ata ninga asala marketing ya makasi te, ma ninga azwa. Voilà. Mais la fille aussi, elle avait mérité, hein. Deya chaîne na bango vote ezalaki ndeni so okoti ovote deya meilleur comédien, etindi yo na rubrique mosusu, etindi yo directement. Donc ce qui veut dire bato nyonso bavotaki Sila Bisalu, facilement bakovote ye, parce que amutu asila Bisalu yo na bi faute mpe mwa moke. Tokondane kaka bango te, bato babimi, tokondane mpe bato banominaki, mpo so moto ameritaki place wana te, botiaki ye. Soki na popularité, bato bavote ye kaka. E na bamembre ya jury boyaki na 40, fallait mpe bino mpe ya bino mpe pese. Pourquoi bapoint na bino botiaki na TV te? Na baliste babimisi wana, pourquoi bapoint ya jury batie te? Tika kaka rouge, pourquoi? Tika bavote, pourquoi? En fait, omona quand même po transport, mpo nga azwaki ntango ya kocalcule bapoint nyonso botiaki wana. So ebimeka na 3944 wana te, ngwende elingi evanda. Merci, tozokende na suka ya émission na biso ya nyonso makambo avec vos revues de star que vous l'aimez bien. Malheureusement, ayo ekozala te, mpo eza émission moko eza spéciale ya Nzonzing Award. Donc c'est ça. Maman, par rapport ya oyo nyonso tout eleki ya Nzonzing Award, si tu as un mot à dire, eza nini? Ezala naza nasepelaki d'abord pour la première édition, babiloko nyonso tolobelaki, oyo todeploraki, na deuxième édition baaméliorer. Je sais que lokola esali na maboka bato bafaille ozanga te, mais na troisième édition bacontinue lisusu koaccompagne baartiste e basala makambo ndenge, po ngai nalobi makambo nalobi so bakoti mpe na bacommentaire, bamonaka eza bameme makambo. Donc bameka mwa moke place ya mabe oyo bango bayebi mpe ke baconscient batengamaki, bameka kobongisa. On est là pour eux, voilà. Merci. Tokomi na biso koshite nango, olinga te tokabwana boye sans tobetama eloko ya mokie. Mpona nini après mariage na bino basi ya TV makambo ezoyaka kaka ebele? Parce que conduite na bino eza bien te, bapassé na bino ezorattrape bino to ndeni? Bodi ona nde mobali mwasi TV ayebisi bino ke abali ya mwasi TV vierge. Moto nyonso na passé na ye, baotenir bato barigueur mpona passé en guise de quoi? Tu vois un peu, moto na passé na ye, c'est pas dit que so moto obali mwasi azanga passé, okutanaka na mbeba na ndaka libala. Donc passé n'a rien à voir, je pense. Ce que moi j'ai compris, bafille mingi ezalaka soki oza na mobali na yo, boboyani, akelinga mwana quartier na bino, eza problème te. Akelinga camarade no, botangani classe moko, ezala problème te, okoignore me okutanga na nzela, ta mosusu opesi kuna mbote. Mais soki alingi muta télévision, bayibi nga mobali. C'est ça le mal, bayibi nga mobali. Donc mibali yango, bamama bango basalela yango bato moko boye oyo so mwasi ate basimbi akomi étouffé, nde bato ma balobaka. Donc moto akosimba su te, non. Na cope mosusu ekomi, tobe yango cope soki business Elkin El Europe, yebi te. Mama fotuna Jemima Kabasele. Naboyi ma wana mpo ye lala ya moke kuna, mbongo eza ebele. Naboyi nini wana mpo naboyi vie wana, mpo vie wana aosolola bien te. Oyo ya Canada, moto aosolola bien te na ndenge bakinya. Et ça, c'est être irresponsable au fait. Mwana mingi na ba tonton, na ba artiste, ba comédien, ba journaliste, je sais pas, je suis pas en train de parler des journalistes, hein. Te, même bandeko na biso mibali, nakoti bango, ba journaliste, vraiment irresponsable de votre part de profiter na ba amour oyo bandeko na biso baza libanda baopesa bino. Lorsque bozo récolter mwa bambongo mike mike, eza ta mosusu, motu mosusu videne ezalaka tinta ndeko na ngai na poto mpe par rapport à ba revenu asalaka, famille ezala bien. Mais so basali mpe ndeko no bongo, omona moko na namona te, comédien moko aa na cousine na poto, eke comédien moko mpe ayebi ke cousine ye wana abimaka na collègue moko comédien, ezala te, parce que boyebi ke boya ba assassin, vous jouez na ba sentiment bandeko ya diaspora. C'est ce qui est mal. Baolinga bino na ndenge ya solo, bino bolinga bango na ndenge ya balance. Vous devez vous contenter na oyo boza nango. So olingi mwasi na kini, linga mwasi na kini. So olingi mwasi na poto, linga mwasi na ndenge ya solo, kolingi na intérêt te. Bino mpe bayaya na bamama, soki oza na l Europe, na l kina, mpo bakangakanga oyo tozwi, ah, moi jeune moko mpe azoya. Nazwa ye responsable po totali bien, ba 10 ans après, on aura toujours besoin ya motu moko na ba vie na biso. Oyebisanga teke papa Sondo Tilo aza na posa mwasi ya poto, oyebisanga teke papa Mbali Osombo, parce que oza Fredi Mbali Osombo, basi moko ya poto agéraka moko, afutelaki ndako. C'est bizarre, c'est bizarre au fait. Fozala mobali ya solo oyo nani aloba, Blaise Bula aloba, fozala vrai noko, fozala mpenza noko. Tu peux pas commencer vino modépenda na mwasi oyo boyi ya Suisse parce que apesa ye moko moke. Attends, yo omona yango danger, mais or ya danger te. Mitoki ya bato, bama ya miso ya bana basi, ya bana mibali, bozolelisa. Nzambe aza juste. Lorsqu'une fille aza concentré na bolingo ya solo, apesi yo bolingo ya solo, ozongisela ye mpe même sincère. Komimona te koza danger, mpo danger eza kabi na courant. Quand tu auras bah, atteindre bah, 60 ans d'âge comme ça là, tu auras besoin d'une seule femme, d'une seule épouse, je sais pas moi. Peut-être un moment on est dans bano beto siko fimbo. To préparer ba futur na biso. Aujourd'hui, tu te dis, nga na lèvre, nga na lèvre électrique, voilà, nga na fossette, nga na nzela mino, nga na kingo mpona sakanela ba fille. OK. Mambo oloba. Koéchappe yango te, parce que Nzambe afuta. Bible elobi na biso pla na bosani verset yango, bakoko baliaki manga ya kotela te. Ngai na ba génération en génération, ntango tovanda boye, tosalaka même te, tosala boye, c'est pour ezalaka mpona kopréparer progéniture na biso, tu vois. Donc tobimi boye, eza mpo mwana na ngai azala bien, famille na ngai ezala bien. Sikoyo na ba malédiction ya bato baoganga mpona bambongo na bango wana, c'est pas gentil na ba comédien. Motu moko wana atie commentaire wana, ayebi kaka ezanga te, abi ta ye ndenge azoloba, ebongo ye moko seke. Ye moko nde laiseni. Ye moko asalaka. Ye moko te. Ngai na bandelelo, je suis moi na YouTube. Jour nayaki na oyo ya kala, na bana makala te, jour nayaki na 2019, ntango naoya nakende na Nouvelle Tendance, première émission na nga, Contact, ndenge nini tosola, mon homme était au courant. Si je suis là na bandelelo yango, nga na YouTube na mwasi moko to réclame ke fana natindeli ya mobali ne voice, hein. John azalaki na ye, ye mpe kaka na neti lelo. Donc ye moko te. Obanga na yo te eyinda publication pa klese biso aye mama oyo nini azomona batindeli biso. Oh, so tindi publication, seke tele mosusu papa atrébuchaki kuna et que mutu wana arécupéré babiloko na ngai na téléphone ya père, ye nde moto abimisi yango. Mais au cas contraire, kapa père ye moko. Oh, seke so babimisi yango, nga siko fena nabanga mena oza na kanda, parce que père yo, parce que makambo mpe ya trop na poto, oyebi ke na ba mère, ba tantine mosusu na ba Europe wana, omoni aa na jo na ye, ayebi ke jo na ye azalaka na copine na ye. Ye mpe ayende kotya motu, et puis ti boso na jo na yo, ye mpe ane mopanzi. Ayebi na ye. Ayebi ke wana ye mwasi na alingaka mingi, mais yo oza noka mwa dodododo. Mais bata bongo mpe mamona ekoma oganga alingi mobali na nga oyo kutu muti na so na mobali oyoka. Nalingi so mobali no nde. Mama nga bi ezalaka bino nde ana kini nde mutu. C'est pas ce qu'on souhaite. To se moquer na bato mpe komela bango te. Tolukaka kokondane plus moto ba public moto akala na ye, ta mosusu ye te atindelaki mpe moto malamu, moto malamu yango mpe na volonté na ye te. Makango oyo azwaki kuna nde apublie ba conversation. C'est un peu ça en fait. Ah. Nanga parfaite te, eko arrive mpe ke na trébuche, mais eza eloko tosouhaitaka te. Tosenga na Nzambe atambusa biso, tose contente na oyo toza nango. So lelo esengi lipa, lipa; so esengi mai, mai, mais avec respect. 2021, ba ambition ya Fernand Bitodi? Ba ambition yango eza bato nzoninga wana, s'il vous plaît, tour oyo soki osala injustice na osepela na bino te de. En fait, je vais faire de mon mieux pour bosser encore une fois. So nayaki na 80% ya chance ya kozala nominé te, nakomata na 81% mpo tala na 5e édition nazala mpe nominé, parce que eza biloko biso to torêver yango. C'est eza grâce, eza grâce. Ntango tolukaka mosala ya récompense, eza kaka teke salaire, eza mpe baéloge ya bacommentaire, batango bao apprécier mosala na yo. Donc c'est un peu ça. Je vais faire des émissions, nasalaka bamingi bachronique, bamission avec les artistes et comédiens, mais année oyo, je pense na se focaliser plus na baanalyse wana. Eza ma décision mo personnelle, à 45% dans bacomédien, mais donc ça plus baanalyse ya baartiste et comédien mpe kaka. Donc c'est un peu ça. Merci, maman la suprême. Tokomi mosu na chute. Bon, mpona émission ya lelo, soki mwa petite phrase ekozala opesa na baoyo ya yo. Obino ozalaka pardon mingi na soki émission omoni osalaki mabe. Nga asangisaka pardon nyonso, nga pardon yo mo moto ose nga asangisaka pardon oyo nyonso, makambo ti to bamona déjà, to bamona déjà nyonso oyebiyaki mabe ezali omosonya fani bitode obiki aseka yongoli. Mbasima, en tout cas ta kutu courant te, faut repasser bilamba. Qui dit moi, s'il faut ça propre, franchement, en fait. Ena mwana. Qui dit moi, s'il faut ça propre, bamibali kutu. Ah, yanga mpo natia. Bamibali kutu ba. Il faut natia émission ya nayiba téléchargement wana. Natia yango mpo. Ekosunga yo, ekosunga yo. Bayeba na Nzoninga Award année oyo koya, oyo ya 2021 oyo, tokofilme badetail. Ngai na osenga bandeko ya Nzoninga Award, bacaméra mpena liboso mpena, totalaka mpena du début à la fin, mpo eza na bato mosusu olataka chaussure 39, kuna olateli biso 41, makolo ezobinabina kaka yango. Moni comédien bana avandaka boyi kotelema, tosali bino nini? Franchement, na minoko boya bastar, na minoko baza bastar, base comporte mpe koloko bastar yango. Kotanga te. Eza yebi te, ye baza na kati. Ye mo ayebi kaka elamba chiffon, bongo miseleki yaki chiffon. Kobanga, c'est trop dur. Naza mpena madame moninga na mpena falon bitodi, esprit osakana te, olandi. Yo moto otanga, parce que yo mpo comprenaki ke ye mpe azalaki na elamba chiffon. Bayebele otangaka mibale ndeni se koyebi ke ezali bango. Ayokisi bakarini ya mado soni, franchement, ayokisi bakarini ya mado soni ya biso na bacollègue nde moko bayoki soni na makambo yango. Aza kote na bango. Kote bango nde. Kote ya Karine Yamado. Ah, comédienne. Ah, nini nzambe. Papa ti engame kutu babimi bakitoko makasi, bacomédienne basoni boyokisa biso. Mana nyo. Mana. Mana nyo mtata ma chiffon. Yo kobenga moto mama ta mosunga, kobenge master. Ah OK, eh, c'est nani yo? Yo kobenge mpe sœur, mais ngai nakobenge ta mosu petite. Ah. Ozwanga te lelo, yo kozwanga te, naza na yo malamu. Là, j'ai dit un grand merci à bébé Preston, monboulou.com. Le a dérangé biso pendate. Et maintenant, dérangé biso. Merci à Plongo Moto 3 derrière la caméra. Maman Libanga et plutôt clôturer biso. Ben. On s'est mis à passer. Voilà, je salue Nanangabe. Nanangabe depuis la France, maman surprise, là où repose les cœurs des tontons Alain Boipia, je te salue. Nanangabe na biso. Je vois également grand saoudien Michel Lemvo, le truie de madame, cheval blanc. Lokolo mobimba. Grand saoudien, donc Michel Lemvo. Ebiso tosolani wapi baliboso? Ebiso wapi nabiso émission esili. Ah, ok. Je te salue, grand saoudien. Puis ozalaka présente. Matou Idole depuis la Suède. Je te salue. Je salue vraiment toute la famille Bitodi. Mariette Tapenda. Maman Salanga tout, il y a la Suède, il y a la Suisse, il y a la Norvège. Je vous amour, je vous aime. Coup de chapeau à tous les artistes et comédiens. Et au prince du trône suprême, 5 étoiles en fonction. À Mokuse, à costaud, à terre kitoko, très beau. Gentil aussi. Asongo libanga moko. Oui. Wakela ngai. Oui, pas de souci. Ya bwaka Preston na mokolo. C'est-à-dire quoi? Preston ya mokolo. Non, Preston na 4 ans ya mokolo, c'est-à-dire quoi? Ya mokolo te. Ya mokolo nde elakisi nini? Bébé na mokolo. Bébé na ngai ya mokolo? Eh. Bébé na nga Preston Bébé nde eza papa. mokolo. Bébé papa. Faut être clair là. Bébé papa, c'est-à-dire quoi? Ke mobali no te. Ah, mon homme. Bébé papa. Territoire occupé. Territoire occupé. Autrui. Wa libanga na yo te, eza nganga na sengo bwaka. Autrui. Parce mbongo nango eye otinda pa na nga. Autrui. Territoire occupé. Papa Ngwende. Papa Ngwende. Monsieur l'excellence. Mokonzi na bango. Je te dis quand même. Elo mo yebisaka wana, yebisaka mi na telefone na so. Na en face ya téléphone. Ya telefone boloba te. Moto ayebi yango kaka eza makango azala pembeni na ye. Wana ye moko moto ayoka yango. L'autrui, merci au fait d'exister. Merci d'être là pour moi. Je t'aime trop. Malgré, on est là. Voilà. Merci vraiment na baoyo nyonso bazwaki temps ya kolanda émission nyonso makambo bomoni yango. L'émission a été spéciale, a été un peu différente par rapport aux autres émissions na kombo oyo azalaki présenté par Carisi Disu. Nayambelaki bino Falon Bito de la Suprême. Nga azala na nga na teke o mama maboya mona te, nalaka na la Suprême na nga, ezalaka kaka ya moko boye bien. Barepase bilamba. Mwasi fo konikaka mapeka, topesaka baconseil na suka mpo bajaune wana ezala lisusu te na bachemise. Natika opusenga ntanga kombo. Citron mwasi, bacomédien boyoka conseil. Bomibenga bastar, minoko mpe fo bosokolaka. Bozomibenga bastar, fo bozala propre. Eza kaka naofinga te, non, naofinga te, naoloba vérité, naoloba, je suis clair au fait, mpo bango baa bata liboso afinga basi ya poto. Olandi? Nakota te ndeni mposo nga mpe nalonge lelo Kongo, nake mpe nakomi mwasi ya poto. Baza bapremier ofinga basi ya poto, alors basunga biso. Olandi? Bazala propre. Citron na gambela eza 200 francs. Olandi? Esengi kaka stick te, so nini bokosalela mpe na ndenge baculture na biso. Non, koboya to koboya te, je suis moi. Quand je vais t'appeler, je vais dire Falon Bito du, oyebaki Falon Bito du elongi wana nde moto ebengi nga. Non, dès oyo oyebi nga déjà, c'est but na nga ekoki déjà, mission accomplie, mais korepasser, c'est important. Bango bajoueur bakosala gag. Mais bazwi tante. Basala bina gag etikali. Wana eloko apesi nga trophée, eloko apesi nga trophée. Bopeshanga basala ye film, basuka bango motubela moko na moko te. Keno nayeba teke ezalaka film na yo, ata bosalinga film, je m'en fous, hein. Dès lors na mobali alingaka nga, na mwana alingaka nga, na famille soutien na nga, makambo nasalaka, je suis, c'est tout, hein. Et puis on me paye chaque fin du mois, hein. Balekiselanga mbongo, eh. Ngai te. Mpo comédienne moko nabaki soni na ndoninga ward nde esalika oya te, soki aya te kutu bien, parce que alinga indisposé nga plateau. Mama. Oh, Karine Mado kutu bien, kutu tia na bengo épargne nga boya, parce que oyebi ke yo ozalaka mapeka solo. Bandeko poto mibali, bobika mpo bolinga bato mosusu na ndenge ya distance. Boyaka loka bafani nano omoni na motu boapprécier, parce qu'il y a des choses là, je suis désolé, kotika mwasi no oye boye oyo motu fo banda no korevoir makambo ebele. Pardon, bobenga ngai te, nimero na ye boza nango, bobenga ngai te, nimero na ye boza nango. Ekoki nango, je vais plus parler. Oloba nyonso te. Ça va. Merci. Soki omoni émission oyo esepelisaki bino, bopesa merci na Nkolo Yesu mpo apesi biso pema, et pourquoi pas à Karine ya Mado mpo asali biso chaîne na kombo ya Karine ya Mado TV, et à Gloire Ngoma Moto fa 3, moto azalaki wana derrière la caméra, moto moko a présenter cette belle émission. Libanga ya soki eza ya banani, Michel Nef, le grand saoudien, lokolo mobimba, partenaire officiel ya Karisi Biso, petit ave na ye babi le 27 oyo collation, le 27 oyo collation ya petit na yo, yo oyebi collation. Et puis sans oublier ya papa Diedo, Dieudonné Bikoko depuis Londres. Mabanga na mibale ekoki bongo, tokutani na mikolo ekoya. Bye. Bye bye.